Oyo, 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 Likambo ya lotiliki ya liko pesa pasi makasi na Kinshasa. Loko la ndenge bo ya liko mono na bilili na aveni Komoriko na komini ya Kintambo. Eclairage public et pelakali susute ça fait 3 mois. Molini oye, koma ko pesa bakulu na moto makasi baboto la biloko. Ba mama ko teka e koma ya confusion. Mbongo pesi 100 francs, okabeye loko ya 500 francs. Faux affaire. Abimi na poisa. Je suis un peu plus de temps. Où les autres troubles biso ma casse ils sont sous éclairage public. Zo ba singolo. Bayaka ba tel biso ba singolo. Après quelques temps ba singolo et kiti, ba e ba kati. Depuis ba kata éclairage public. Donc toza molili na molili. Donc papa, olingolo ba ke ba singa oyo ba mwinda onde tozo mona boye et pelakate. Et pelana ngo soute ça fait moins 3 mois. Ils ont pelaté. Si quoi toza neni, ba maison tozo kanga 19h. Pourquoi? Parce que bana kuluna depuis basingese katana bazo chaque jour to travailler souté bazo sa la kuluna ko motola ko violer ko kata ba machette ko kata ba chenette la fia molili pourquoi molili yango to sengi na ba konja moka o batamwa na badanki na bango ona ko tia éclairage public ba ya ko zongisa hein poisa na komoriko Toza na molili. Hein? Omoni, bango na basinga na mama akura bayaka bakosi, babambi siko bakati. Tokutika na molili, kwa sa. Kona biso déclaration la biso ezali éclairage public. Et ça lit déjà deux mois en haut de Zoki, mais faisons mon iso pour la société. Difficulté d'éclairage public, c'est qui n'a prince ya Bangala. Prince ya Bangala, le commis à Ropela. Komori ko zo pelate mais li bosu ala komori ko ndezo pela et comme si ko échange tonine voilà to zo comprendre yango to bengisi ba autorité a snel ba zo a solution pour na éclairage public ndelo ko obiso to zali ko mili zo ka zo to na biso ya komori ko ko to zo mona na ba ko net a venu Tanganyika boma ti kende ba venu nyo so zali ko ko mo mona ba brigand ba mo tellement ba ko contenir courant public et zo pelaté na ba molili wana yango ba mi roboto la ba biloko dozo se pelana ba biloko si ko ko senga na ba ndeko asinalo ba zola nda yo ba sala nini po na komoriko bo to ko senga ka ke ba zongisa la biso éclairage public po na ngai ba zo solution kwa ko singo to ko na nini mo yo ba ntu ko peso mbongo yo te ka nini ya mama mapa o te ka mapa bolongwa o jiste erni ya 19h. Il va se voir long à Hermi. Il va se voir long à minuit 23 avocati. Si vous pensez que la bonne chose n'est pas là, il va se voir pour la côte au moment. Ah bon, c'est un peu comme ça, courant. Courant. Peut-être que tu as 100 francs. Il y a un coucou et bimine en poisson. Je suis en train de me faire un poisson. Je suis en train de me faire un poisson.